merci na balandi émission na biso bo message pour toujours Karina Mwanza na émission 60 tabou et lelo o Karina Mwanza ile ma solo ya chambre ngo ezandenge nini Karina Mwanza kana lobaka Ahmed Fanon pour tous les makale tikala batu bazo benga mibali ba benga ma Karina la base nous sommes en train de se comporter à boye ils ont ça penza bien te ata mukete ceux qui na zongi mo mke na kati ya masolo na biso yokoloba ke et ça la passe biso basi tozé babaron la biso te to la excepte to jouer pas mibali et ça la passe moi si o benga mi moi chose na kati ndako na mobali na yi moi za kati mobali na yi ata quelque chose ba soigner bobundi mettons de bon matin na mbeto fo bossa na wana obosani kino to sona kina mbali to zongisa ki boto sala eboe eza mabe makasa en plus moi si na kati chambre jamais akangela mbali kanda donc kanda ko sona moi sta mbali et suka kana salon bala ba comprendre pete na mtobo mata na mbeto bosali o nyonso ko sala ya pas si lisu sezo zala kino ba papa ba o déclarer ba benga ma Karine tela besa suto zala mais kana côté bon tana nzela propriété na banzoto na bango et là bas c'est belé kana kinte monde entier mobimba les ans bas c'est belé bazana berere o makasi donc faut to sala tout to meka moi mke ko to sala tout to meka moi ko changer place wana moi si normalement ba bengi moi si à propre tango la mukana chambre na miki non na la na mbali na ngai franki ko sokola pour mbali tango la yo makidi yono soko tiki yango o vaina makidi yana tamulai et puis ça rodera bien te yango moni basi mingi ba komo olana mbali bombala yoka ayoki vagina eso mbala kocha likatabo tanga beti premier coup deuxième coup abaye donc ça passe de fois on meka muke ko sepelisa likata mbali no e kapé leng olena mbali no mwa kino na se sentir que non na lala kina mbali na ngai na lala ina mbali nanga ingolo bateka moi si popesa mbali no libolo faut attendre lo 1 million jamais akota ndo ba million te parce que mbali na yo mbali oza moi na ndako okoba ndo si bae banda tongo ti butu pour devoir na yo na ndako libala na yo wala to sala ngo so bino ba mama to bo kangila papa ba makolo na bino so mabona ndo boketika ngwa mabona no peso pa ba mibala ya libanda parce que nandaku okokosi sa bezo ya papa te et ba papa akomi ma Karine moi c'est tellement pimela kinga libolone na butu na lamuki 5 heures na soko na ke musala na vandi na bureau na mwaka likatetelemi tellement raisonnement ya rapport de ces côté kinga na mutu na salela ki onte esprit ne meminga tina kata musala ikatambale telemi so tango likatambale témoin dans moi stand-up so sani arosani après tango aussi sa musala ye tango kotamba mako akotisi maman penine na kati na ya libolo na yo aseka toi abimission kana mbalo asala ane bien te mbana lemba tellement mutalata ki déjà souci wana depuis na musala likate telemi lembi tango ya mbala moko bwaki mais moi surtout on que mbal nga loba ke na musala to moi mbal na zo siba yo to mbal la sibi to on ke na musala ata bo salinde ni likatete manontu likatete le matin au monde donc to sungana vraiment to sungana parce que zo fait ça passe donc belé na basi ba perdre ma bala na bango et surtout que tu basa poto ba perdre ma bala na bango poani basa mabala ba perdre mabala na bango poani bino mokonde biso ba mama ba papa te pour ezana moi si mususu azwi mobali na yo soki azwi ye abafuti kaka chambre balani lelo lobi mbala azwi vertige so lobaki moi ça aselaki kisi te premièrement na moi sango ntango yo osele zuwa ye aswanyaka libolo ni hernios biso mpe basi na infection tukotaka te ekotaka ayebi ndenge azolandela soin ya nzoto na ye sikoyo bino mpe basi kozala mabali surtout basi ya bona mabala na poto na ngola bomona mibali elo te et ça passe
en tout cas peut-être meka ko changer moi muke bo se pelisa pe ma Karine donc bo benga bo pesa ma Karine ta bo pesa nga passe et ça nga passe pour nga pe na parmi basi et quoi arriver que non nga pe na bali mais non na balité ta ba nazozora ba répondre na matoi nanga nazaka pona sunga bino na te ya bino donc Karina moi nazaka pas sunga na te ya bino na ofinga te donc on peut dans le eza réalité donc ça basi be ba perdre ma bana bon à cause ya ko yeba musala ya chambre te donc ce ko yebi ro na ka chambre là mbal mais ça grave hein eza grave donc eza grave ma casse donc ça passe ba maman bo ti ko exception soni yango mona mi ban so ti poto aye na kin a préféré à ce moment nyon en tout ça 2 semaines on l'a pendant 2 semaines tant que zo ke lengo tant que zo nga protocole de yate e ko yesko na pète et puis ça parce que linga te mbali na boka bola 2 3 personnes pour nga ma Karina na zala na zuwa na zala kazuwa makasi loko na zala kazuwa na komisa ka mbali na ba point o ya linga ka koma yango ne Karina mo mona ke bo benga Karine tala boy te bo bongisa mama libolo papa abalela ki papa bala ko point voici ba ko kaka o bo te libana o se l'union est réciproque te bien surtout da ke no biso pe baso to ka sentiment te pour nga personne là mbana na ka sentiment za ka ya mutu mo te sentiment il y a 2 personnes qui partagent 2 personnes to partager sentiment na 2 personnes na kati ya chambre to bo matina mbet na mbali na yo quel que soit kanda ya ndenge nini moi so benga moi sa botosi moi sa libala jamais kola na pantalon moi so benga moi sa libala jamais kola na pantalon mais yo so bo bébé na papa aussi pantalon wa kanga dali oti okangi ceinture wa ti soutien ola ti senge yebisa ngai osoti na mbali na kende wapi oti na mbali na kende wapi sa nga pasi est-ce que moi si pendant bien moi ça libala akola na pantalon be kola na nzoto jamais nga so na anda kuna nga na sokola na miso mbali na ngelo ben lo côté bosko po ani binote po na ni binote après so soleil na kola olai na pantalon de qui bien papa betelo maboko non eza bongote tamuki do ba fa na linga bino mingi donc ba linga bino mingi makasi mais bon meka moi mke ko sepesa ngai surtout basi to soigner ba mabolo na biso eza na garçon moko na otanga kombo na eta beta na lisobi Karina na uti Maroc et que n'est pas ça 2 semaines kuna siko tellement likata na ngai et mais ça ko siba moi c'est chaque jour na koka ko supporter na ka sentiment na te abi ma Karine tout à liboso nzo ki moi so na ju moi so na donc ton nzo siba e kaka moi c'est poto abi bisa peni na ebo solo papa na wa mama na ngabo ebisa mama bongo tango lena mbali ko ti likata na kata libolo no abimisa ngo pesi solo basi mo ya sukolalo te basi mo la di sute faut ba ko soigner ba mabolo na biso mi ba na problème te mbala ko la tabasi 10 a passer ka peni na esili mais biso basi te ta biso to pesa on a so na cette bolo ba bolo belé zo rené de pesa so mais pe ça passe ma casse c'est souciant donc ki bo moi c'est biso to tsango wapi ki bo moi c'est na biso pe to tsango wapi donc on peut dépendant le babo ba o bo sala mo bien basi bo tika bo meka mo ko se changer ba lo ba libolo na yo yango ememo na poto libolo na yo yango etongiso ba immeuble libolo na yo ekosoma ba fatira ndenge nyonso libolo na yo ekemema musika so bino tuza musika to bo sakane bo zo libolo na bo zo libolo na valeur te yebisanga et moi c'est super na ke ma swenga zwi mobile na yo esili no to tika ko so zo privé mobile no ba sentiment na ya chambre yeba ka kobima libanda tango yo obima libanda ake asibi mwasi wana mwasi soka yoki sentiment mbali na kangani so ba non peso $100 ekiti $50 beaucoup kabona 2 personnes so nana petre moi ça libanda zo bénéficier nous to petre
so nyonso ezo ya poani po boyebi ko servir ba papa te na kati chambre donc to bo servir ba papa na chambre rapport ezali ko sentiment non que non oji ko panti makolo papa ko teli katon choka sisi non ezalate ezalakate osa rapport na mbali no na mutema kuto ata na posa na te okangi kanda so yipsa to okangi kanda muyo mwasi to bosa rapport obenda sentiment nini sentiment yate c'est comme mbali dans la sentiment pour moi na maman pe aussi ba na mobali na yo so ki sentiment ne l'équipe mbali peut faire sentir sentiment pourtant les katena na kata libolo mwasi so sentiment makasi à partir ya libolo na yo à partir ya libolo no mbali na to azan likata na kati au moins que moi sentiment mo yaka wana en tout cas te et l'autre qui rapport exact muta ko sabinote donc sentiment ne yaka ozo idée te so na yebite na bino baso boza ba mibali na bino na bandako osa rappelle fort bien de sentiment na intimité c'est bon donc c'est fort bien de sentiment on entend bo ça rapport na mbali na yo ne okamona te et moi c'est bi valeur alikata mbali akola la jamais na kola toto benga secret ya chambre bo mambo belé na chambre to okoti ba se so balala gani nana mbali nanga po mbali na koza akoza la azala bezo simba libé to na soutien et simba mbala oluka olongwa bilamba nyonso tikala ninde babota biso kuna zo simba mabele kuna zo mela kuna likate zo koningisa libolo na kati nga tina suka so nga sentiment nga na yo kaka pourquoi pas bino baso ba benga me basi na poto Angola Londres Canada monde entier beaucoup na exemple ante point donc il peut ça passe tout ça na poto sunga tout ça peut poto sunga makasi to simba makasi mobile na yo moko so zo bongsele chambre na ye on a pas ça bima libanda te le so hôtel bien mi balo bazo bima libanda bien mbala uta poto yo sakana na basi na biso akini peut-être kuna poto mwasi azwaka temps anate alors attends anate mbala chaque me sepa ke musata ba komi fatigue ba lie ba soko ba lali kao so yebi sangai mbala lembaka bien mbala kanga sentiment na moment oyo ngaye non pas no secret moi si on discuter mbala ko kanga kandete ou soit ceux qui mbala na problème na yo boye ba nga ofete mbala te nga pende na zaboye ko o mbala nga to za matata biso mi bale to na kamera que non matata na penza e wuti côté na ngai to matata e wuti côté na ngai na ko yeba nini ya convaincre mbala na nga ata ina poso aussi bate to na to sokola na ko pa ko pa mafuta liboso na ino to tikele cimentaire tango mona bongo ko ete au kwe tango mona bongo mwasi sali bongo au kwe ya kande esila kande ko sila ouais ça secret à chambre moi ça quand tamulete pour me na chambre so moi comme quoi papa na posa ay papa me quoi ça a déranger tu peux moi se déranger papa ko déranger papa ça va faire belé em so bolali no ni o ko so ko tika liboko na kati na o kangi papa na mukila bolali na papa o sentiment o tika ni o pour mafuta na miso papa o tika ni tango la kima so tango ede na posa ka o ko likata na kati lifu moi sentiment que ça pas mal au moins sentiment en tout cas pendant ce temps beau changer ma base à poto beau sungai et ça passe beau sungai vraiment rapport et même ma biche va sentiment sous sentiment tant que ta sur le côté style en tout cas tout sunga ba papa na chambre to soigner ba on plus bino pe basi faut recocha propriété na manzoto na bino elingo lobaka atende bozana poto bongo te to ava ki saison ça non libolo se jokota ka ma pio eta beso kiste il se sont qui sur celle au sur na mai il c'est importance na on parce que libolo non soigne mutu et bien ko sur na libolo no te yebisa est-ce que moi je vais sur libolo na mba ko sara nete tout le monde peut pas na sibe moi je na baï na pas libolo so
na sibe moi sone tela kutu mabele na kutu eza salite ezo bimisa ba ma salite propre odeur bien te do yo moi sur les na mbali o bimisa odeur bien te mais grave eza grave ton les na mbali faut bimisa odeur bien donc mbali tant o koto o mata o sentir non la moi na sentiment nyos et puis moi chose propre a bimisa odeur bien to ba mata kana maintenant mbali na sentiment aussi ba e makasi sentiment par rapport au mbali par au raté musala oui bité sentiment rapport sur l'équipe mbali ko raté musala bi non le non ke musala te so ngo personne na pose faire basi a bongo penda o sali ke non mbala kimi musala ka pona libolo na pa na pose basi a bongo donc na zo ko ignorer na ngai te mais non pèse donc na zo ko encourager bino na zo ko encourager bino conseil quand vous me savez ma Karina abombani talobani ka vérité ma Karina pesa zali abomba ka secrété donc on nyoso kuta na ngwa lobaka on nyoso ma Karina kuta na ngo ya ngwa lobaka te ba ko soigner banzoto na biso basi biso na basi to ndenge to différent mbala ko zo ka mo kopo moko amaya koti na dusha miso peli aniki mapeka na ye azales mais yo moi jusqu'au sala constat ole na mbali na butu lelo bosiba soka boka iso pe 4 soki 5 ne pe so mi balon pour kuma so na 5 na 10 na limite mbali soka sibi ba boki mai la falo soka na tongo o sokola te o jika le so lati o ko sokola ba après midi yo so mo kondo sa boye bisanga fu sukona mudela bongo libolo e peso solote libolo e peso solo ko bibilo ko anyo songe be na ba infection na nzoto yango ebina ba infection na nzoto yebisanga to yo lena mbalo so olamuki na tongo ato mundu ko sura nzoto nyoso te ojuka mwa mai mona kata so ongunzemi osokolo mai o kaka so ko kata malam na kata libolo zonga mukie libolo zonga mukie so tsango mai yeba kande nga osokwa libolo oluka banga baba kisfe oluka nga mo kisfe oke luka kisfwane kisi ya libolo eza kaka mai kisi ya libolo eza kaka mai oyo kaka ozomaka mai ya kosokola donc to kosoka libolo no bien yango nde obongisa yango kisi ya liboso eza mai donc bana poto basa poto bomipesa kaka confiance na bakisi na bino ya poto na biso na poto na bakisi elongolaka boye bakisi te excès de kisi ya bois kaka na kati ya libolo na yo ebebisaka mpe libolo donc bozala bitete te loka bino na poto bozala bakisi ebele tala kisi ezongisa libolo moke tala kisi esalaka boye wi to boyi te avant tiana okisi wana osokola libolo no bien yebisa so osokola libolo no bien ta totie kisi wana esali osa eloko te esa eloko te yango toka mpe bana poto tosungana e soki nazongi bien nazwaki bo mwasi na biso eza conseil gratuit na mwasi oyo amoni ke non libolo na ye epesaka solo ayebi ke non libolo na ndenge epesaka solo bongo système nini okosala bomoi kaka bicarbonate oyo batekaka na pharmacie bicarbonate ya pharmacie ya poussière osombi kaka flacon wana ntongo oke flacon ntongo osombi odoselaka cuillère moko ozwi otie na kati ya mai na kosokola obalusi wanzo soka libolo na kati ya baso soka libolo na kati na mai wana ya bicarbonate ya pharmacie donc auto lambela bicarbonate ya pharmacie otie mwa lutu no moko na kati ya mai wana obalusi wanzo soka libolo ntongo osanga mettre mwa solo esili ntongo osali ya kosokola ozwi so lutu moko otie na verre wana fo mai eza otie aussi bicarbonate sur formation c'est nous tout le monde a quand on nimisi après qu'on initie tant esanga osali omeli yango de so osali bongo et neutralisera solo makasi na nzoto na biso basi et neutralisera solo makasi yimo so osali yango kaka un mois ebele opesa makaka ni raison obenganga lisusu ok donc bobongisa banzoto na biso tona osali biso na nga mpe na nzata toza en général tobongisa banzoto libolo emema biso mosika to ebandika kosoigne yango doka bamama mpe ya bisika bozali donc tona oloba bolongola bana donc botika mpe papa na mama
donc papa maman yebaki non papa na mbeto akangelaka ye kanda te soki mokolo wana papa azali na posa kosala te yo mama bana koprovoke papa omona sentiment ata kuta aza anti sentiment mpa na mabongo na biso eneutraliza nyonso yesu mpe so olali na mobali na bolali nini mobali na mposa kosiba te so olali okangeli likata olali nango sentiment eya te aza anti sentiment jamais anti sentiment te ntango okangeli likata wana ozobenda ye bamabindi wana ozofiba bamabindi wana ata alalaka osani ya kolamuka ntango ofima mabindi na ya mibale ozwi koto moko papa tali na posa kosala te akosala mwasi fo koyeba kopesa mobali sentiment eza ya deux personnes ya mwasi na mobali so mpe nake na kote ya bapapa bino mpe bobongisa mpe nolobaka ateke biso kaka basola mabe biso kaka basola mabe non bino na papa ezalaki non na po tosala na 3 bureau na 5 heures oke na bureau intel 14 oke na bureau intel 18 heures oke na bureau intel so oyebisa ngai ntango oyo kosisa bamisano nyonso ntango oyo omata na mbeto moyeke ntango osukoli okomi kaso levi ntango okoma kaso lembi ntango mwasi yango na première fois papa yaka kolemba deuxième fois troisième ekotinda mwasi akende libanda libanda so ntango akeli na libanda pasi ya nani oyokaka pasi po motu bozala na ye en tout cas mama lelo mpe nalobaki nakoloba mpe vérité pole foto olakisa basi nde yango kosoka parce que basi ebele eza na poto eza na ngolo eza na wapi eza na Congo RDC bayebi vraimen kosokola ta mokie te donc ane nalakisi bino kisi ya libolo eza mai bokenda mosika to bosombasoma batala kisi ezongisa libolo mosi te mai kaka na opesa no conseil obenda bino matoi boyoka bamama kisi ya liboso ya mwasi oyo ebongisa libolo na eza kaka mai okoza mpe kantine mobimba osali katikati ozosokolaka osesi mpe katikati ntongo osokola mwasi ozosokola libolo bien omoi ntongo olingi okota liboko ekota na pasi pwani parce que osokoli libolo no kitoko mai mpenza ekoti na kati po libolo esengaka mai yeso soki oyo soki ntongo mwasi okoti kaka na demi cantine bioki kaka na douche ozoboyaki tchatchatcha toapresse yebisanga oboma libolo na oyo liboso osongo bien te efongwamaka libolo ya mwasi efongwamaka libolo ya mwasi eforma soki onika ngo bien te mais mwasi ntongo onika libolo no kitoko otsama ebele chaque jour omwaki no libolo nanga mpe ezonga na moke ntango libolo osala bo ntango okota na chambre ntango omata ekoya papa est ce que papa alingi okita nayebi te so bapapa nazo basala combien de minutes na likolo ya mwasi nayebi te po eza mibali misusu oka mateli mwasi c'est terrible mibali misusu oka mateli mwasi likolo po akita miso osala 1 heure de temps averse kaku moko ntango averse kaku moko alali kao yebisanga ntango alala kao bongo donc aleki na mutu oyoyo asibi averse 3 fois mais na temps mokie mais ye na temps molai abwaki kaka mbala moko ntango abwaki mpe kaka mbala mwasi mpe alembi lidoso ekomela bino te mobali mpenza azosiba yo ekomi na mama moko efali oyoka sentiment okomi oyoka pasi kaka mpe na elinga jaka bamabolo abongo mibali bandaye kosiba ere moko over po biso basi oversa liboso ya mibali po biso basi soki oversa mpe mobali azwi mpe sentiment ya overse azwi mpe sentiment overse biso basi mais soki ntongo yo sikoyo eloko eza pa na yo mwasi te yebisanga mbala wakeni wana ya mbali soso alingi alali oka lelo ayoki obien takenani soki wana oza ata na poto okasi na poto mpe kuna baso baza te mbala alali lelo batiki baza na bango te po monake baaventurier baza monde te po monake mibali donc comment dirais-je baaventurier baza na monde entier mobimba donc oyepesa passe bomeka mwa moke koséchange bosoka banzoto na bino kitoko bosunga mpe makarina ezaka wana te mpo ayambaka barapport talanga tolobela mwasi na ngai boyeboye mwana tatanga kombo eza te bana Suisse nalingaka bino mingi bana Londres nalingaka bino mingi États-Unis
France Belgique na bino makasi donc on a le bien quand Marie-Carine pèse na conseil Marie-Carine fingi na mutu te Marie-Carine pèse conseil comme il faut alors Marie-Carine on l'exerce quand neni to rosalela mba misusu abi ah Marie-Carine moi c'est un seul la ligne azalane ka ebembe so ide se amilala mbetu bo mobali oye o chuku ni poni mamba soni boye ona nini bolingo ezaka pona bangala te ekolo nyonso tovandisa bolingo ekolo nyonso tovandisa bolingo bangala te so yebisanga to yo papa mateli yo likolo ozobalusa papa te okomisa papa na badimension nazolinga koma te yango esalaki mobali abima libanda bamama alingaka bino mingi ya mateya ntango papa mati likolo papa azosiba yo fo yo mpo bimisa baeffort na yo bosibana nde ezaka te ke papa sibaka yo bino mibali bosibana po yo eza na likato oza libolo ntango bosanction ekomi eloko moko bopartage basentiment bino mibali so yebisa ngai sentiment rapport à deux personnes mama ntango papa oza na mbetu balusa papa binela ekamulangu na mbetu bobini babina kamulangu na mbetu te obini papa kamulangu ozobalusa papa male papa azokota ti abwaka rata salini abwaki omwaka ye mo mama nazwaki salaire lobi zo mwa $10,000 eza kuna esengo te yo soko balusa te ngozwa ta 1000 francs soko balusa mobali te ngozwa ta 1000 francs jamais yango opesa numéro na balandi na ngai nyonso bobenga bopesa ba remarque na bino numéro na ngai eza boye karamana nango te obenga na 5h na oyambo obenga na 0h na oyambo donc numéro na ngai eza nango fermé te na opesa no numéro na ngai au cas de problème obenga tape na posa no ba fan et moi ça la biso bien deti boye na plateau il faut tous à 3 personnes mais micro eza ka moko ba fan na biso pour soutenir pe biso te et ça biso pe bien tant tout le monde a marqué na pesa émission photo pesa tout ça il fait moi quelque chose et ça là moi bien moi mi 3 micro y avait moi ba invité tout au côté nous ma solo et ya raté non ba maman na bino pe ba papa tous on même na ba dimension mususu et ça il y a un personnel numéro na ngai numéro na ngai plus 243 89 660 47 23 plus 243 89 660 47 23 numéro à Karina Mwanza yewana Karina Mwanza lela bino fort dans la lela ba fan na ngai basi mi ban na linga bino makasi et moi ça moi pe moi tu vois et ma carita la ko ma kan benga za baza moi si ba émission dans ça l'été à pe bino de ton été à pe bino boye ba pe osuna biso boye ba pe osuna biso et moi ça la pe moi bebe eh ma kan les kata na western qui est quelque chose et ça la bien dit parce que nous on peut cette émission bon ma solo nga na obete la bino so bozo kolanda bo moi tele ko za propre te tala ko yo tente mabe mbasi mo so ko Hollande émission na ngati o tongo mo ka olongoli mais tant tout ça la bien bien peut ça la biso ba bien bien peut ça la biso ba bien dans l'ancien na tout ka ba mama te na tout ki ba papa te beaucoup plus na lesquels na côté ba maman pour on peut ça conseil ba maman bo battre la chambre na bino bo battre la chambre les deux so lali na mbani na mbetu o lali bo fini ki drama ko botandi o botana na mbetu ton bala ki muso po bima o longoli drawana o sokoli o si muso so repasser ba drana yo o tandi bien na mbetu le beton papa o tom sala yi amoni mbetu propre chambre kitoko o pesa papa petite o pesa petit plus o pesa papa à petit plus donc to sunga vraiment ma karina tout cabinoté et on aura simple conseil na baso baza bongo boye ba ko se changer pour aller au suite la prochaine.